fanda na kiti ya bokonzi ya mboka oyo yakayozongisa esengo na mitema yakayosilisa olela na biso yaya itana bokonzi bwayo kitana bokonzi bwayo. Molingami topambolio na kombo na Yesu tika bolingo ya nkolo Yesu ezala likolo na mabota nyonso topusani lisusu pembeni na yo pona komemela yo sango malamu pe kokota na biso na nzela ya mabondeli na emission kitoko o tozoloba intercedons ensemble. Bien aimé te ko bondela na tina na mabota na biso na tina na mboka na biso na tina na mokili pona makambo ezotungisa biso. Bible recommandé biso na makambo nyonso toyeba koluka Nzambe nzoka nde tokoluka ye na lolenge ni na nzela ya mabondeli nde tokoyeba kobelela papa pe ya koyeba koyanola biso. Molinga mitika tolobela o likambo kitoko oyo bakonzi na mboka balobeli biso yo pe panza sango bisika ozwami yebisa ndeko aza pembeni na yo esengeli ya mibatela pona maladio ya coronavirus esengeli ya sukola maboko esengeli te koyambana esengeli te kozala esiko bato baze ebele toyeba komibatela pe Nzambe na lola akoyeba kosalela biso bolamu. Bongo lelo tolingi koloba na teme kitoko mets ta confiance en Dieu. Bien aimé tala mokili ndenge ezoningana tala ba problème ndenge ekomi ebele et ana ebele na bato bien aimé coronavirus nano esimbi bango te mais à cause bakangi esiko yazwela ka 100 francs nzala nde ezoboma ye et ana bato ebele somo nde ezoboma ye mais na lingi na yebisa yo moto ozolela deja moto ozokende koluka lisungi moto akofongwela pe porte ya zate parce que bato nyonso baobanga maladie bien aimé mais ana moto moko afongoli porte azozela yo pesa ye confiance wana azozela yo tela ye lika talatina makomi etindiki biso na mokanda na 2 Chroniques na chapitre 20 bisiko tolingi koyoka lisolo kitoko bazolobela biso na tina na roi Josaphat okoki kotanga na ndako kobanda na verset 1 kino na verset 13 mais tokotanga ndambo po toza na télévision esengaka temps. Verset 2 la Bible on veut informer à Josaphat en disant une multitude nombreuse s'avance contre toi. Baye koyebisa roi Josaphat ete tuluki ya bato bazoya kobundisa yo wana Bible ezotalisa biso bana ya Monite bana ya Mope ya Moab basangani bayokani baya kobundisa Josaphat. Josaphat yazalaki roi mais Bible elobi na verset 3 dans sa frayeur Josaphat se disposa à chercher l'Éternel et il publia un jeûne pour tout Juda. Dans sa frayeur Josaphat se disposa à chercher l'Éternel et il publia un jeûne pour tout Juda. Nakobanga na ye Josaphat mikitisi koluka Nzambe. Bien aimé, o eza moment ya koluka Nzambe. Eza moment ya kotia confiance epai na Nzambe. Otie elike epai na nani? Ozotalela nani? Ozozela nani alobe akoya kosunga yo akoka pe kozala na saki aloso akoya kopeso mais peut-être akangami na kikwiti peut-être akangami na boma bien aimé ayebiso na ana nzela koyela te mais ana moto moko bien aimé bakangela kaye nzela te ana limite te bapekisaka pa ye eloko te bien aimé. Bible na tongo na lelo ezotindika biso otiela ye confiance. Josaphat zui décision ya koluka Nzambe. Josaphat publié jeune na kati na Juda bamikitisi babandi koluka Nzambe et na kati ya koluka Nzambe verset 6 elobi et il dit Éternel Dieu de nos pères n'es-tu pas Dieu dans les cieux et n'est-ce pas toi qui domines sur tous les royaumes des nations? N'est-ce pas toi qui as en main la force et la puissance et à qui nul ne peut résister? Oh! Bien aimé, eloko ya liboso Josaphat na kobanga na ye na ba problème na ye
akei koluka nzambe. Na koluka nzambe akei kopublie gene na mibongisa na lela na belela nzambe. Josaphat abandi kobelela nzambe, abandi kokumisa nzambe. Na kati ya pase mabota misato esangani koluka Josaphat, koya kodétruire Josaphat. Mais na kati ya pasi na ye Josaphat azokumisa nzambe, alobi nzambe ya bapapa na biso, n'est-ce pas yondo za nzambe na likolo, n'est-ce pas yondo zo dominer likolo ya ba royaume nyonso, likolo ya ba nation nyonso. N'est-ce pas toi qui as en main la force et la puissance et à qui nul ne peut résister. Yondo za na bokonzi pe na nguya pe loko moko te koka kotelemela yo nzambe. Bien aimé, na kati ya ba problème na yo ozokimela wapi? E ana bato na momo azo sumuka alobi wapi nzambe ngo balobela biso te. Bien aimé, Bible elobi atanda mopepe atanda mbonge tikala toujours fidèle. Azawana azoyoka okangola yo. Bible elobi miso na ye tambolaka zinga ya bayenge beni pona olongola bango na danger. Josaphat yebi ke ngala ana nzambe. Nzambo ya tondisami na nguya. Nzambo ya zo régner likolo ya ba nation nyonso. Nzambo eloko etelemelaka ye te. Josaphat bandi ko élever nzambe. Talatina na momo yo bien aimé yo vandi na ndako. Eza moma ya kotombola nzambe. Eza moma ya kotatola monene na nzambe. Eza moma ya kokumisa nzambe. Josaphat sima ya koeleve nzambe, sima ya koadore nzambe. Azo yebise na verset 9. Alobi nzambe, yondo lobaki, si nous survient quelque calamité, l'épée, les jugements, la peste ou la famille, nous nous présenterons devant cette maison et devant toi, car ton nom est dans cette maison. Nous crierons à toi d'ici de notre détresse, et tu nous exauceras et tu nous sauveras. Alléluia. Amen. Bien aimé, yoka maloba kitoko. Josaphat yebaki maloba na nzambe. Josaphat yebaki nzambe. Ebele na bato basangani kobundisa ye. Mais Josaphat otala lolenge ya bato wana te. E ana ebele ya bato bakoti na distraction bien aimé abosani ka mo Kristo. Abosami ka kele pa na nzambe na bomo. Misune ya ka likolo ya coronavirus. Oza tout le temps devant télévision bien aimé. Ya koyoka ba information. Na France bakufi combien? Na Belgique bakufi combien? Na États-Unis bakufi combien? Non. Bible lobi Josaphat a koti na état ya prière. Amen. Josaphat zo tombola nzambe. Josaphat pesi confiance pa na nzambe. Ayebisi nzambe. Mais n'est-ce pas yondo lobaki kombo na ye za na kati na ndako. Atokozonga na tango ya Salomo, tanga tongi temple a dédié yango pa na nzambe. Alobi nzambe tika kombo no ezala na kati na ndako. Miso no ezala na kati na ndako. Oya kozala na pasi ya kobelela yo. Oyoka pe oyanola. Pe nzambe ebisi Salomo alobi miso na nge kozala likolo na ndako. Oya kobelela nga na koyanola. Nde Josaphat azo yebisa nzambe. N'est-ce pas yo tia kombo no na kati ya ndako. Yo lobaki soki to ana pasi to ya to belela yo koyanola. Bien aimé, na tango akala bango babanda kotala temple. Metika na biso lelo to tali loba na nzambe. Alléluia. Bien aimé, nguya na evandi na kati na maloba na ye. Josaphat lobi soki pasi ye nzale ye bitumba ye balobi epe zelembo ya bitumba pasi jugement peste. Oyo lolenge ya ba peste ya kakala lelo bo pese yango kombo ya coronavirus. Eza maladie. Maladie yezo yeba na te bandi wape zo kendo wape lingi nini. Peste si ekoti na mboka. Mais yo lobaki to ya liboso na yo. Bien aimé, tiko pusa ne pa ina nzambe. Kola lobi na kati ya pasi so belelinga na oyanola yo. Kola lobi soki bomeli oyo ebomaki eboma bino te. Tango nazotanga na bakomi bien aimé verset kitoko epesaka lisusu bana na nzambe makasi na mokanda na Jean na chapitre 1 na verset 1. Bible elobi au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Lilobeza nzambe na kati na liloba nde bomo yevandi bien aimé.
na yebite bien aimé ozotalela nani opesi confiance epai na nani confiance opesi epai na nani toza kaka na mokanda na de chronique Josaphat ye kobondela Nzambe alobi na verset 12 oh notre Dieu n'exerceras-tu pas tes jugements sur eux car nous sommes sans force devant cette multitude nombreuse qui s'avance contre nous et nous ne savons que faire mais nos yeux sont sur toi. Nzambe alola katela biso likambo tozo yeba te miso na biso ezotalela yo bien aimé na kati ya likambo ya coronavirus yo bandaki soki na mwa nini ebandi na Chine etamboli eke Italie eke France eke Europe eke wapi bien aimé lelo yeli biso na Afrika tozo yeba te tosala nini me na ntongo oyo bien aimé na ntango ozolanda biso nalingi moto moko ayebisa Nzambe elike na nge eza epai na yo tozo yeba te tosala nini Bible elobi tout Juda se tenait debout devant l'Éternel. Tout Juda se tenait debout devant l'Éternel avec leurs petits enfants, leurs femmes et leurs fils. Tout Juda. Soki nazalaki mama moko na kati ya libota na yo na ninga na lo baba nanga. O eza moment ya retraite. Confinement eza moment ya retraite. Bola mokala tongo botanga liloba na Nzambe bolanda maloba na Nzambe na nzela ya ba réseaux sociaux na nzela ya ba télévision bolanda be mission ezoleka na kati ya mabondeli o eza moment ya distraction te talobi mina tongo telemi na kwe o bando yoka balobi nini non bien aimé eza moment ya koumela na présence na Nzambe nani ayebisi yo maladi okosila na prière te nani Nzambe na mokonzi likolo ya moto nyonso pe likolo eloko nyonso bien aimé Nzambe akoka kozwa arme o batindeli elu ya baloli yango eke na sud ana makoki akochange eloko nyonso bien aimé yango mokolo wana Daniel na kati ya libulu ya bankosi kolo a change mayele ya bankosi akomisi bango baninga ya Daniel coronavirus ezoboma bien aimé ekoka nango koboma yo tie parce que oza na Nzambe olingami na Nzambe alobi mpo molingi nga nakodélivre bino. Amen. Mets ta confiance à l'Éternel molingami. Josaphat ake koluka lisungi te Moabi basangani na bafils d'Amon balobi tosangana tobundisa Josaphat. Ore Josaphat kende koluka soki na mboka nini Josaphat ye koluka lisungi epai na Nzambe. Nazo invité peuple congolais, nazo invité église corps du Christ bien aimé tika ba distraction ya pamba tika ba discussion Nzambe aza mokeli ya likolo na se akela ngai na yo Nzambe azotala te parce que yo ba bengo pasteur ndo koki no Nzambe azelaka motema moko ekogumba maliboso na ye o ezata ba discussion te yenda koki yenda kokosala boy yenda bongi no bien aimé ezata to sangana lolenge Bible elobi Juda basangani bango nyonso liboso na Nzambe tosangana tobelela Nzambe oyo mokolo ya mokili lelo tondimike mokili eza na mokolo nango oyo asalaka lolenge alingi na ntango alingi me soki na moto moko alingi azwa esika ya Nzambe atelema yebisa coronavirus arrête toi na mokolo wana Yesu atelemaki ayebisi mopepe silence mopepe teleme nani aza na makoki akokanga corona eya na moto moko mokonzi ya bomoi bien aimé ntango naki kotanga na makomi Bible ezoyebisa biso na mokanda na psaume 37 recommande ton sort à l'Éternel mets à lui ta confiance et il agira. Amen. Mets à lui ta confiance tobande kotia confiance libanda soki maladie yo lengi olobi naluka visa nakende na Europe nakende na Asie batretenga sikoyo kokimela wapi oh bien aimé yaka tokimela epai ya Yesu balobi na ndako na ye coronavirus ekotaka te kuna soni eza te kolele eza te yango tala ntina alobi soki olingi ozala moto ya esengo yaka epai na ngai alobi na opesa okimia na opesa repos
Tango na tanga la Bible bien aimé makomi elobi nzambe azoyebisa David alobi ngai napesi yo repos na bitumba nzambe apesaka repos akokokotisa Kongo na repos. Amen. Amen. Nani ayebisi yo mpo na sud bakwei yo mpo okokwei nani ayebisi yo mpo na Europe baolela yo mpo olela te yo apeple okatama ngenga nga nayebi Kongo alingaka nzambe bakongole bagumbamelaka nzambe na otala ntango bato bazoganga na batelevizio bitumba elingi ekota na Kinshasa mezoka nde na Kinshasa kimia basali na nzambe batelemi na bakwe nyonso bazobelela nzambe me nzambe omobelelaki na bane eleki abongwani te bien aimé nzambe omobelela na 2011 abongwani te bien aimé abongwani te molingami nzambe obelela wana aza na bomoi pusana yaka togumamela lisusu nzambe yaka na problème na yo topusana epai na nzambe soki Josaphat abandaki koyebisa nzambe miso na biso eza epai na yo yo kaka otia kombono na ndako oyo me bien aimé nzambe atia kombo na ye na kati ya maloba na ye azoyebisa Abraham alobi nini ongai nzambe na olemba na kosala parce que apesaki ye déjà liloba alobi Abraham baroi bakobima kati na yo yo ozwa mwana kouta na nzela ya Sara mais Abraham aotala age alobi me Eliezer oyo aza na ndako na ngai nde ozala héritier nzambe alobi te Eliezer te quel que soit age na yo epekisa ngai nzambe te nakokisa maloba oyo nalobaki ngai nzambe nde napiaki yo liloba ke na nzela na yo okokoma tata ya multitude eza problème ya age te toana problème ya coronavirus te quel que soit puissance nango me ngai nayebi likambo Bible elobi atindi liloba ebikisi liloba ezobima yango nde ekopesa bomoi parce que corona wana lokola ezovivre soki eya na vie te bien aimé etambola te eya na vie ezotambola eyoka mpe liloba na nzambe nzoka nde Bible elobi mabolongo nyonso egumbamaka liboso na Yawe Nzambe mpe minoko nyonso etatolaka bokonzi na ye soki otie bokonzi na nzambe na libota na yo tango coronavirus eya eloba te peuple bakatama ngenga bo baza mpona gloire ya nzambe coronavirus ekota te parce que kokuta nguya eya likolo ya banguya nyonso yango tango Balaka oyebisa Balaam alobi maudire peuple oyo peut-être na kokolonga bango Balaam atali alobi te na osepela suka na nga ezala lokola ya bango nzambe na bango azana bango baza esengo ya nzambe lolenge nini na maudire bisiko nzambe maudire te. Bien aimé coronavirus eboma mais soki nzambe alobi okufa te molingame okufa te bien aimé talatina tozo benga yo lolenge Bible elobi recommande ton sort à l'Éternel et mets à lui ta confiance otie confiance na yo epai nani na pourquoi na lelo molinga me nazo benga otia confiance na yo epai na nzambe epai na bana na bato te ozozela kisi nani ayebisi kisi wana ebikisa nani ayebisi kisi wana nde epeso bomo oyoka te motake na hôpital ya malamu minganga baza mbongo pe ezali mais lobiko epesameli ete nani ayebisi kisi wana nde ya peso solution mais solution ezepai na moto moko lolenge ka moto moko nde andima komerta na ekulusu lolenge ka moto moko nde asekwa bien aimé kaka ye mpe nde aza na solution. Oh Yesu bien aimé pusana molingami pusana tobondela peut-être yo po okotaki na kati ya distraction. Oh bien-aimé, nesika kotalela nzambe obalokeke ozotala lobi lisungi akouta wapi lisungi ozozela epai na nai na Amérique bien-aimé mais bango mpe bana problème bango moko bazwi na solution te eyana moto moko ana solution alonga liwa mobali ya libala makasi ya bayenge bene anabengaka ye moninga malamu mosantu alola pusana bien-aimé tozo benga ndeko moko apusana tozo benga tata moko apusana tozo benga mwana moko apusana botie confiance epai na nani
Bozo metata lo biso to sali provision te. Et ana automatique ba provision ya solo. Et ana automatique ba provision ya solo bien aimé. Biloko akolia tende pesa kabomo. Bomo ye fondi na kati ya maloba na ye. Lilobo ndeko kakobikisa. On dit mais la ye bien-aimé. On tient confiance et pas dans sa main la lola. Bien-aimé, la ligne ye biso peut-être ba même on a ma distraction. Et ana motote akoka kopesa yo bomo. Le siko yo zambe atie kufa. Mais ce qui est là, c'est pas destiné à compter au moment. Et à peine à bouillir mon côté, quand même la sonne. Parce qu'il y a l'obé, bah on y a comme un côté jamais la confusion. J'écris à toi. J'écris à toi. J'écris à toi. J'écris à toi. Poussana au gagne pas une assemblée. J'écris à toi. J'écris à toi. Bien-aimé, poussana la scène en bonne mon consinaye. Yebisa yena yeko kange pai na botote Yesu. Oh. Yebisa yena sotele la bana la botote. Yebisa yena ye pai na yo papa. La bana yena ye pai na yo Yesu. Yesu. C'est toi qui bata commande la bien-aimée. Yebisa yena ye pai na yo sabe alola. Na ye pai na yo makosi ya bobo. Na ye pai na yo papa na kiebo. Na ye pai na yo makosi ya mayengebe. Na ye kosi kanzame pai na yo sabe. Yebo sabu kosi. Yebo sabu Bible lobi Josaphat a été confiance chez pas ina Nzambe. Et Nzambe wana akomisie molongi. Nandimi ete soki oteli Nzambe motema. Nzambe alola koyeba kolongisa yo bien-aimé. Nalingi otala lolenge yo. Yebisa ye kolo yoka ngai mawa. Ntango nyonso natalaki emoswi. Natalaki bana na bato. Natali batitre naza nango. Natiaki elikya na oyo naza nango. Esika ekotalela yo. Bondela bolinga bino bana Nzambe yoka yo mawa. Loba Nzambe yoka ngai mawa. Natalaki ma relation. Nayebaki soki naana problème bakosumaka. Nayebaki soki naana pasi na kozwa lisuki. Loba yoka ngai mawa. Loba na Nzambe yoka yo mawa. Loba na ye papa yoka ngai mawa.
Osokolo yoko maimawa. Makachema yekebeli yokanga imawa. Nachekelika na bosu. Nacheki confiance na bana na bato. Nacheki confiance na mikili ya bato. Oh Yesu. Yokanga imawa. Bien-aimé, tozobondela molingami. Josaphat yebaki Nzambe. Josaphat yebaki mibeko na Nzambe. Bible lobi na kati ya pasi Josaphat ke koluka Nzambe. Yango bien-aimé na kati ya likambo nyonso tikozongisa confiance na epai na Nzambe. Tika otia indike na epai na Nzambe. Kena koloba na ye merci papa na lola. Merci pona maloba na yo. Parce que lilobe yaka pamba tie eye pona moto moko eye pona ndeko moko loba na ye mokonzi na lola merci pona liloba opesi ngai na tongo la lelo ozokima mbaba okoluka biloko ozokende meme kodefa kosenga bien aimé pour tia provision. Mais est-ce que si obongisi na oyo apesaka bomo est-ce que obongisi na oyo abatelaka oyo abikisaka oyo akangolaka loba na ye papa merci. Bien aimé loba na ye matondi loba merci papa. Loba na ye merci. Loba na ye merci pona lilobo. Bien-aimé, tozokende kobondela. Bible lobi Josaphat na kobanga na ye na pasi na ye akei koluka nde Nzambe. Banda koyebisa papa na ye bai na yo. Na ye lolenge nazali. Na ye na libota na ngai. Na ye na bana na ngai. Na ye na bandeko na ngai. Na ye kokabela mboka o Kongo. Otozo pusa na mene na Nzambe. Ye ne botela. Loba na ye papa na ye bai na yo. Loba na ye papa na ye bai na yo. Loba na ye Nzambe na ye kobela. Na ye komikiti se bai na yo. Na ye bai na yo Nzambe. Na ye bai na yo. Na ye bai na yo. Na libota na ngai. Na bana na ngai. Na bandeko na ngai. Oye na sie na bokonzo. Oye
Soki bomoni pasi ye, soki bomoni nzale ye, soki bomoni peste ye, bino baoyo boyebi ngai, bobelela ngai, nakoyangola mpe nakobikisa bino. Alleluya. Batukotengela biso na mokanda na Jean ete ye afandi na kati na maloba na ye. Kolonde arekomande biso na mokanda na Chronique alobi bino boyebi nga, soki pasi ye bomiboma te me bobelela nga. Yango nazobelela libota moko, nazobelela ndeko moko, bandeko yebisa Nzambe, tala maladi oyo etelemi, tala pandemi oyo yawe yaka kokambola biso, tozobondela na kombo na Yesu. Belela loboko na Nzambe, belela nguya na Nzambe, komalongola na maladi oyo, alongola maladi oyo na libota na yo, esima libota na yo se, esima libota na biso te, emema kufa te, emema soli te, ozobondela na kombo na Yesu. Bien-aimé, alobi, je ferai marcher les aveugles sur un chemin qu'ils ne connaissent pas. Je les conduirai par des sentiers qu'ils ignorent. Je changerai devant eux les ténèbres en lumière et les endroits tortueux en plaine. Voilà ce que je ferai et je les abandonnerai point. Selon yo somona molili, nzabalobi changer en la lumière. Selon yo mona mabaku mabulu bien aimé, motote oyeba mituna soki korona ena libota na ngana suka wape. Nzambe la lola, alobi banzela eze mabulu, banzela eze na mabaku, changer en la pleine. Amen. Bien aimé.
nguya evandi na kati ya corona oyo ezoboma me yo ebomoti oyo emema soni yo ememele soni te oyo ezoyokisa bato pasi oyo ekotisi bato na confusion bien-aimé yo okota na confusion te parce que nzambe alobi nakoabandone bino te avec les envahis yo bien-aimé moto ya mona keza kaka le Dieu tout puissant yenya yebi makambo ekoya lobi yenya yo toyebe loko te mais nzambe alobi baveugle yego yeba kotambisa bango na nzela bayebi te ndani ayebaki lelo korona ekoya ndani ayebaki ekoboma mititidi ya bantu mais nzambe na kati ya bolingo ne ayebi nyonso yango nalingi nayebisa yo bien-aimé tika otia confiance epai na nzambe tika otalela nzambe lolenge bible recommande biso alobi mets ton sort à l'éternel et mets en lui toute ta confiance il agira. Alléluia. Mon chant lola biso totaleli yo papa yo ovandi na kati ya maloba na yo biso tondimeli yo nzambe tondimi tokota na confusion te parce que yo koabandone biso te yo kotika biso na soni te na kati ya molili oyo te yo lobi na maloba na yo papa okotia pole na nzela na biso soki nzela ngo ezalaki na mabaku yango eza kufa eyamalatu eye yawo lobi okokomisa ngo pleine yo moko nzambe telema mpo na Congo telema mpo na peuple congolais telema mpo na église corps du Christ telema mpo na bayenge bene telema mpo na bao baotielo motema yawe mpe yo sa topamboli yo nzambe kono na lola mimonisa epai ya basali na yo mimonisa na bao nyonso batie mabolongo na se koluka yo tobola kombo na yo nzambe topamboli yo mosantu alola topamboli bandeko nyonso bazolanda biso bayo bazotika misala bao bazolanda biso na banzela na bareseau sociaux topamboli bandeko ya tokomi wape bao bazolanda biso bisika nyonso mpona baémission eleka mpo liloba na nzambe ekomela yo tika bolingo na nzambe emimonisa epai na bango emimonisa mpe epai na baoyo ndimi nzambe na biso tika nzambe oyo alongisa Josaphat liboso ya multitude bien-aimé bible elobi babunda te me babima balongi nzambe wana alongisa yo bato bakamwa yo kosutuka korona ngo eleki mena esimbinga te te parce que yo ana nzambe alobi akomimonisa epai na yo tika yozala elembo ya misala ya nzambe na bombo na kombo na Yesu tolobi amen. Topamboli nzambe na biso mokobetela maboko nzambe ya pambola yo continue kolanda ba programme na biso bandeko ebele bazotunda chaîne yango tokomi wapi ezapi okozwa yango na nzela ya tente eza nango na mbongo ebele te bamisusu bazosomba yango na 20 000 francs na 10 $ bien-aimé zwa yango ozala contact na biso na nzela ya mabondeli landa biso na nzela ya bareseau sociaux bolamu mpe bolingo na nzambe epai na yo topamboli yo na kombo na Yesu tolobi amen, amen. Kitayofana na kiti ya bokozi ya mboka oyo yakayozongisa esengo na mitema yakayosilisa olela na biso yaya itana bokonzi bwayo